mbote mingi na bandeko nyonso oyo bazolanda ngai sikoyo na ntango oyo ndenge nalobaki na bino ke mikolo oyo nyonso tondosala bavideo ya mikuse mpona kolakisa mpe kolusolola na bandeko nyonso kolakisa actualité oyo ezoleka epuis koloba na makambo ya bonzambe na biso ya Congo mpo tozali bana ya Congo, tozali bana ya bayindo, tozali baafricain. Donc tozomona makambo ndenge ezoya na mokili mingi se poser ba question mais tozoyeba pai tozokende te. Donc mingi tozali koloba kaka mokili yango ekomi boye, pasi ekomi boye, makambo ekomi boye, maladi ekomi boye, mais tozoyeba pai tozokende te. Yango wana omoni il faut to comprendre, po tobika il faut to comprendre. L'ignorance tue. Koyezanga koyeba ezali liwa. Donc il faut to yeba epai tozali kokende. Yango omoni moi estro na sali lelo na pesi yango titre nango ezali Nzambe ya Congo yeyo. Nzambe ya Congo yeyo. Nakomi Congo wana avec K. Nzambe ya Congo yeyo. Parce que Congo oyo boyokaka wana Congo avec K ezali kombo ya Nzambe ya biso moko. Nzambe ya mokeli ya nyonso oyo asala likolo na se. Tata oyo akela biso, oyo akela biloko nyonso na se, kombo na ye Congo. Donc Congo avec K. Bamindelele bayaki batiaki C pour la domination na bango na ndenge ya ba magie na bango yango batiaka C wana. Congo. Mais kombo ya mboka na biso ezali Congo. Toza ba Congolais. Biso nyonso. Na kati wana mulu bazate, mu Congo azate, mutabandu azate, biso nyonso tozali ba Congolais. Donc nalobi yango bien Nzambe na biso ya Congo yeyo. Pour nini nalobi bongo bandeko na ngai? Nzambe na biso ya Congo yeyo, c'est vrai. Nzambe na biso ya Congo yeyo po kombo na ye Congo. Lelo tozomona ba passe ezokoma, malade ezokoma, biloko nyonso ezokoma. Pourquoi ezokoma? To se poser la question. Est-ce que tosambelaka Nzambe na biso? Ou bien tosambelaka ba Nzambe mosusu? Est-ce que bon malade ezoya, il fallait malade on ezwa biso? Est-ce qu'il fallait ningisa bamboka na biso? Po esalami kutu pai na biso te. Po na nini ezwa biso? Tobelaka Nzambe tata mokeli, tata na biso. Bongo tata oyo azalaka na bolamu, po Nzambe azalaka kaka na bolamu, Nzambe azali na mabe te. Nzambe azali kaka malamu. So ba biso bino ke Nzambe azalaka mabe na malamu, wana Nzambe na biso te, wana Satana, parce que Satana azalaka na mabe na malamu. Malamu na bato bapesaka ba sacrifice, ba memelaka ye ba sacrifice, mabe na bato yo oyo ya bomaka. Mais Nzambe oyo akela biso, oyo tobengi maweja nangina, vidi mukulu, nzapa, nzakomba, akongo mungali, onya shongo, tata wamba mpungutulendo, nzamba mpungutulendo, ye azali kaka na malamu. Et puis ye akela maladi oyo bozali komona te. Nzambe na biso akela maladi te. Parce que azali kaka bolingo. Donc en quelque sorte, kombo ya Nzambe na biso ezali bolingo. Donc Nzambe na biso akela maladi te, ndenge bato azoyebisa bino ke maladi nini ke ndenge so muta kufi bozuko loba na ba cimetière be bozoloba Nzambe mutapesa Nzambe mutazwi ezali lokuta bandeko na ngai botika koloba bongo. Bozosala masumu bino ba chrétien ba chrétienne bino bato bozokosela Nzambe makambo bozosala blasphème ndenge boloba na Bible na bino parce que Nzambe apesaka te po azwa. Comment se fait-il yoza mama po nature esala ke mwana mwasi fa koma mama, mwana mobali fa koma tata. Bon siko yoza mama obali oboti mwana wana sali 5 ans 3 ans akufi. Aliyo bazoyebisa yo ke ba pasteur banani bazoyebisa bino ke Nzambe mutu apesaka zwaka. Donc Nzambe atante yo. Or que na Bible na baloba ke Nzambe atantaka mutu te. Donc botala ba contradiction oyo bino moko bosalaka. Mais je me pose la question, lebo ke na église, lebo pesa bino mate, lebo la bino ba chapitre wana. Est-ce que vous comprenez yango? Parce que si vous comprenez yango, vous avez ba contradiction oyo bino moko bozalaka nango oyo botiaka na kati wana. Bino lobi ke Nzambe atantaka mutu te. Boyo mamo boti, mwana kokisi 3 ans 5 ans akufi. Entre temps Nzambe asala mokili na ye. Asala mokili ke mutu fa botama
akoma tata ou bien akoma mama akola abota pe bana nzambe asala mokili bongo. Donc botika biloko balakisa bino ke nzambe mutu apesaka nzambe mutu azwi non mutu il faut akola mutu soki abotami bit na ye faut akola akumbisa nzambe ti akoma mobange bakoko na biso même na bible na bino parce que bible eza na baverité mosusu ya mike na balokuta bakoma ke bato aza kokomisa ba 400 ans ba 300 ans mais mpona nini lelo biso ozokomisa yango te bose pose question. Donc yango na lobi nzambe na biso yeyo na titre wana azokontinue kaka tozokomisa yango te parce que toyambi banzambe oyo ya biso te banzambe ya bapaya banzambe oyo bayaki na sacrifice banzambe oyo lelo bozokumbisa na baeglise oyo bapaster bazolakisa bino banzambe oyo ya lokuta wana yango bino boyambi yango toyambi na bamboka na biso ezali toza pa ya tata na yo azali na mbongo azali na biloko nyonso mais yo kimi ye okende kovanda pa ya tata oyo azali ya yo te oyo mpe aza na bana na ye mosusu eske tata wana oyo okei alokabelo alopesa yo soki osengi ye eske akopesa yo pamba non akopesa yo tamosusu asalisa yo misala minene fa apesa yo batashe moko ya minene me bana na ye azolengela bango na asi lion même so azovanda na bamboloko asepeli mais soki bana ne baza na nzala akoboma kaka mboloko wana oyo azovanda na bango pembeni. Donc ezali pe bongo na bonzambe soki okimi tata na yo oke kovanda pa mosusu tata na yo aza na eloko osala te pa ya nzambe nzambe ye moko aza ordre donc le bolobi nzambe aza bolingo bolingo na ye ezali parce que aza na ordre mpona nini nzambe abomaka satana te mpona abomaka satan te parce que nzambe ye moko aza na ordre atia mibeko atia ordre lere yo olandi ye ya kobatela yo donc tozali na banzela mibale oyo papa na biso alobaka des maisons des chemins donc soki oza na nzela ya satana oyo ya lucifer ya nzambe ya satana nzambe donc oza na nzela wana ozokende boulevard mosusu nzambe mpe aza na boulevard na ye mosusu donc moye bokutana eza te donc boulevard oyo oponi wana ya mabe ekomema yo ti na liwa ma oyo ya nzambe ekomema yo ti na lobiko na yo donc nzambe na biso botika kokosela ye makambo bomemaka masumu le bozolobaka nzambe moto apesaka nzambe moto azwi mpo moto akufi na 30 ans moto akufi na 40 ans na 50 ans na 10 ans non botala bapaster na bino tomoni bapaster mingi boyebi bino boza na kisasa bandeko mosusu tozali na mpo tolandaka baactualité bapaster mosusu akoyamba bato oyo abotaka te aza na baproblème mais mwasi wana lere akobota azwi zemi soit disant aboti mais boyoka omwana wana akufi. Mais comment se fait-il moi na okufa ba maman na tata ba bien na télé bomoni uti sala makala mingi te na pasteur na bino moko munene boyebi na kisasa tata la mama ba ye ba lobike ah to yeko kumbisa pasteur na biso asali na munene mwasi na ngaza kozwa zemi te mwasi na ngaza zwi zemi aboti mais malheureusement nzambe azwi molimo na ye. Mais comment vous expliquer biloko bongo? Mais est-ce que ignorance wana comment vous cause à l'envoûter na place wana? Donc bandeko bo banda ko réfléchir nzambo to sambelaka oyo bino bozo sambela wana eza nzambe na biso te botala bilan na bino banda ko sambela banda bokota na l'église chrétienne wana ba réveil l'église ebele ba memeli bino kuna botala bilan ça fait 5 siècles bokomona ememeli bino nini nzala pasi maladie na liwa. Mais bateau ba memela bino ango est-ce que bazali bongo biso ozala bamboka na bango awa mais bazali bongo te parce que za nzambe na bango yango wana pona faire comprendre bino bien na raconter bino ndenge bolobaka lenge nzambe asala mokili na ye autour de lui il y avait les 4 êtres vivants les 4 êtres vivants bazalaki banani ba 4 êtres vivants bazalaki banzambe mususu faisons l'homme à notre image pour qu'il soit comme l'un de nous. Les 4 êtres vivants bazalaki ko représenter 4 races. Donc chaque race ezalaki na nzambe na bango. Nzamba liboso ezalaki nzamba mpungutulendo maweja nangina akongo mongali onya shongo vidi mukulu. Nzambe na biso ba yindo parce que biso mutoza batali boso oyo to kitaka na se oyo bakoko na biso ya kitaka na se bandi kobota biso kombo na ye yango wana nzamba mibale ezalaki izwara nirvana
oyo ya baziatique apesaka bakoko na bango bakiti. Donc nzambe na biso Mfungutulendo bapesi ye 2 vieillards. Il y avait 4 êtres vivants et 8 vieillards. Na 8 vieillards wana ezalaki mpe ya couple ya 4 races. Nzambe na biso Mfungutulendo bapesaka ye 2 vieillards oyo akitaka na bango ezalaka takoko na biso liboso komona nzala mpanda oyo ya mwasi kiteleki namu. Bango bakitaka babotaka bana 12. Tokokota na makambo wana nsima. Toyi kozwa baasiatique ezalaki Izwara Nirvana. Bapesi ye mpe bakoko mibale bakombo ebungaka mwa moke bakiti baye kobota mpe bana na bango. Mais chaque bakoko neti biso nzambe na biso nzambe Mfungutulendo na bakoko na biso bazalaki wana bazalaki na 100 milliards d'anges. Donc nzambe na biso azalaki entouré na 100 milliards d'anges ya couleur moyindo. Donc race nyonso azalaki na nzambe na ye oyo représentaka ye azalaki na 100 milliards d'anges ya couleur ya race wana. Donc biso ya noir, basiatique ya jaune, bapesi lisusu après ya bamindele race blanche oyo babengi Lucifer moto azalaki wana oyo babengi Yehowa. Azalaki parmi les 4 êtres vivants. Lucifer, Yehowa. Bakoko na bango oyo ya liboso ya race blanche wana bamindele oyo tozali lelo kombo na bango ezalaki Meleki ya mobali na Sedeki ya mwasi. Bakitaka na 100 milliards d'anges baange wana ya couleur blanche. Bakoko après ça bakopesa Allah. Allah azali oyo ya bandibu barabe. Bapesi ye mpe 100 milliards d'anges na bakoko na bango ya liboso bazalaka Mahmoud et Faladio. Mahmoud et Faladio. Bakiti na 100 milliards d'anges ya couleur rouge. Ya basiatique ya Asie na bosanaki kombo eyeli ngai koko na nzambe na bango ezalaki Izwara Nirvana. Bakoko na bango ya liboso ezalaki Tchèque et Kao. Tchèque et Kao bapesa ye bango mpe 100 milliards d'anges. Mokili ezalaka bongo. Donc nzambe asalaka mokili ne na ordre wana. Yala bomonaka bato nyonso baza na religion na bango baza na culture na bango. Kaka biso bayindo tokoma na culture mosusu tobwaka oyo ya biso tozwa mpe religion mosusu oyo eza ya biso te. Tokoma kosambela banzambe moko oyo boyebi te oyo bayebi bino mpe te. Voilà shit ya Congo, voilà shit ya moyindo, voilà shit ya Afrique. Bandeko na ngai yango wana. Donc na banzambe bosambela bo espérer eloko moko te. Yango na kotiela bino extrait ya discours ya Léopold II parce que mingi peut-être boyoki yango te mingi boyebi yango te parce que le tolobaka boye mutu moyindo défaut toza nango mutu moyindo tellement boza envoûté tellement basala bino lavage ya cerveau tellement réflexion ezaka lisusu te bakotisela bino foi il faut qu'on croire ça sans réfléchir donc basala bino yango donc soki moninga na yo mutu moyindo azoloba na yo okoyokela ye te. Mais bino mo bolobi nzambe alobaka na bato kaka asalaka mpo mutu asalisa yo akosalaka mpa ya mutu mpo mutu asalisa yo mpo aider yo mpo asala boye d'une façon ou d'une autre. Nzambe alobaka d'une façon ou d'une autre. Mais bolingi koyoka bandeko na bino te. Yango boyoka nanu extrait ya moke ya Léopold II ndengi alobi awa mpona makambo ya bonzambe na biso. Bolanda. Grande patrie du Congo belge. La tâche qui vous est confiée de remplir est très délicate et demande beaucoup de tact. Prêtres et pasteurs, vous venez certes pour évangéliser. Mais cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout, les intérêts de la métropole. Le but essentiel de votre mission n'est point d'apprendre aux Noirs à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils prient et se soumettent à Nzambi Mponu, que je sache, et aussi à Nzambi Mawezi. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter est mauvais. Ayons le courage de l'avouer, vous ne venez pas leur apprendre ce qu'ils savent déjà.
Votre rôle est essentiellement de faciliter les administrateurs et les industriels, c'est-à-dire que vous interpréterez l'évangile de la façon qui sert le mieux vos intérêts. Boyoki bino moko ndenge balobi. Donc rôle na bango le bayaki wana bamindele Léopold Deler wana azalaki makasi ye tata ko représenter bango nyonso mpo baroi wana nyonso baza bacousin bacousine baroi nyonso bomonaka na beta royaume ya Europe wana bazalaki bandeko mpo bango mpe bauta na koko moko. Donc rôle na bango ezalaki ya koconquérir mokili surtout ya Afrique parce que bayebaki Afrique eza na richesse makasi. Donc Léopold de moto azalaki na 1883 discours 1883 Léopold de atindi ba missionnaire yokana bandeko na ye po baya alobi yango bie boyoki ke bayindo bayebi bazala nzambe po bayebi nzambe na bango basambelaka bayebi ke soko sali bo eza mabe soko yibi eza mabe soko zwi mose moninga eza mabe soko bomi eza mabe soko bayebi bokende po na ngo te parce que bayebi yango déjà mais bokende po bokosa bango bosanisa bango bonzambe na bango wana Léopold de muto alobaki bandeko na ngai Léopold de alobi yango très très bien donc nazoya mpo nayokisa bino lisusu extrait mosusu mpo moye totia nyonso tu eza te tolanda lisusu ndenge alobi lisusu ndenge lisusu alobi awa. Vous verrez donc ce que je recommanderais à vous prêtres et pasteurs blancs. Évangélisez les Noirs jusqu'à la moelle des os, afin qu'ils ne se révoltent jamais contre les injustices que vous leur ferez subir. Faites-leur réciter chaque jour, heureux ceux qui pleurent, car le royaume des cieux leur appartient. Convertissez les Noirs au moyen des chicottes. Gardez leurs femmes à la mission pendant 9 mois, afin qu'elles travaillent pour vous. Courtisez-les s'il le faut, et exigez ensuite à ces boyoki lisusu bino mo boyoki nazotia commentaire te bozoyoka oye azoloba bandeko na ngai bino bayindo bino botiaka tembe bino nayebi te na bapaster na bino soki batangaka te soki nini nayebi te boyoka lisusu. Sans protester. Dites-leur que les statuettes que vous gardez chez vous sont l'œuvre de Satan. Confisquez-les et allez remplir vos musées ainsi que ceux de Ternérine au Vatican. Faites oublier aux Noirs leurs ancêtres, afin qu'ils adorent les vôtres. Ils ne les écouteront jamais, par exemple, les saintes, la Vierge Marie, Sainte Thérèse, Saint Martin. Faites-leur prier en les mettant à genoux comme punition, et obligez-leur à réciter le chapelet 10 fois ou plus. Bandeko na ngai eza pasi alobi yango bien bopesi bolakisa bango banzambe na biso Sainte Marie Jésus alobi yango bien bandeko sikoyo tokoloba na bino ndenge nini alobi yango bien l'air banosambela Jésus wana na Sainte Marie soit disant mama ya Yesu wana bakoyokela bango te. Léopold de moto alobi yango yosko pasteur oyo lie kwanga na yo na badesu na yo ozwi bible okangi baverse neti récitation ozwi kokosa bato neti yo leki bamindele wana oyo bango bayelaki bino nzambe oyo bayelaki bino Yesu yo ozomona neti yo leki bango mpo omela bible okoma kotanga okanga bible na mutu neti récitation mpo kosa bana ya Kongo mpo sala boutique na yo mpo oyebiki na boutique na yo lero kolobake nazoteka libala bato bakoya nazoteka voyage bato bakoya nazoteka mituka ozwa mituka okoma na mbongo bato bakoya omoni. Donc eza mawa bien bozolanda bapaster wana bozolanda bonzambe wana oyo eza nango ya biso te bandeko bobima na bonzambe wana botika kolanda bato wana bazokosa bino bazomema bino na libulu biso yango wana lobi biso toza na bonzambe na biso balobi tobosana me bacentre na biso to tomona bakoko na biso comme bandoki mais yo mpo ya na mokili koko no moto asali mpo ya na mokili mais yo mpo kobota bana wana bakobota bakabengo koko mais yo bengi lelo bakoko no wana bandoki eza pasi mingi bandeko moto akufaka te bakoko na biso bakufa te bakoko na biso bazali poso moto ekufaka mutu akufaka te bofongola mitu mutu akufaka te mutu avivaka éternellement
nzambe asala mokili asilisa asalaka lisusu te apesa yango na bakoko oyo badirijaka mokili sur le plan spirituel. Donc mutu akufaka lisusu te bakosa bino ke yezu mutu sekwa akufa te no eza lukuta. Mutu soki okufi nzoto mutu ekufaka molimo ebimaka mbala moko po mutu akufa ifo molimo na ye bima yango balobaka na bino ke même osali ngai pasi boza na histoire na bino ya Job na Bible na bino ke batantaki ye Satan atantaki ye makoki kozwa molimo na ye te justement parce que mutu so molimo na ye bimi te mutu akokufa te quelle que soit souffrance akozana quelle que soit maladie. Donc mutu akufaka te. Mutu soki akufi nzoto epoli molimo ebimi ekena ba place oyo ekoki kokende oyo ya biso ekendaka soki oza malamu ekena pembe kalunga na mokili ya molimo na biso oyo ya mosusu soki oza mabe ekokena lie de tourment na lie wana nde okomi bowumbu. Donc bato mingi bozomona bazokufa na bo jeunesse parce que bazokenda ba sacrifice oyo ba famille oyo bato akisi bapaster bazozwa oyo bahomme politicien bazozwa oyo bamusicien bazozwa. Tolobaki na concert à Fali ezaki concert moko eza na basacrifice ebele. Concert à Fali il y aura au moins plus de 20 morts bakokufa oyo bakotaki concert wana eza révélation plus de 20 morts bakokufa oyo bakotaki concert wana Fali tomoni eza basacrifice. Donc soki okufi bongo okende koluka kisi ou bien famille eliaki yo bazwi yo okende kosala mosala na mokili ya molili okomi esclave kuna okovivre wana okufa lisusu te parce que molimo ekufaka te. Identité no ya solo ezali molimo na yo ezali nzoto oyo te nzoto eza nango eloko moko po efinikaka molimo. Donc toluka nzambe ya solo nzambe ya solo azali oyo ya biso bolanda discours ya Léopold de wana ezali na Google ezali na ba YouTube. Nzambe na biso nzambe ya solo oyo tozalelaki na ye bakoko na biso baza kosambela leto baka nzambe bakoko na biso basambelaki ezali nzambe oyo bakoko na biso basambelaki ezali nzambe ya bakoko te ke ya bakisi ya bampungu ya no eza nzambe oyo koko na yo liboso yaki na mokili oyo nzambe azwaki akitisi ye na se po ya yo lelo botama nzambe koko na biso wana nzambe oyo asambelaki yango oyo fo sambela na Bible na bino balobi boye soki na Bible botuna pasteur Bible kenaka pa ba pasteur batandelaka bino ba tapis ya rouge bobinaka chaque dimanche botuna pasteur na bino na Bible akomi boye soko moni mutu ayekolakisa yo nzambe mususu ke nzambe oyo koko na yo asambelaki te bomba mutu wana. Est-ce que biso tolobi yango na Bible na bino ezali mama tata lero ozokende dimanche oyo na église tuna pasteur na yo alakisa yo verset wana soko moni mutu ayekolakisa yo nzambe mususu oyo bakoko no basambelaki te boma mutu wana biso te mutolobi yango. Mais comment boyebi biloko wana comment soit disant ba pasteur na bino wana mais bayebisaka bino biloko wana te. Donc bandeko bolongwa biso oza na nzambe na biso oyo akela biso oyo akela bakoko na biso po tozala kombo na ye nzamba mpungutu lendo akongo mongali maweja nangina vidi mukulu nzapa nzakomba ye wana onya shongo na kitetela na Afrique pe bazala bakombo babengelaka ye et puis tozala mobikisi na biso mvulusi kimbangu oyo asala makambu mutu moko te asala ngo na mokili oyo ase mutu moko te asala makambu mvulusi asala alamusa batu mutu akufa ça fait 50 ans mvulusi kimbangu alamusa ye abikisa bamaladi nyonso bopito ekangama bolandaka te oyo bakoma koloba lelo mpona mvulusi kimbangu basangisa ye na Yesu ke Yesu atinda ye eza lokuta batu wana baza batu ya bonzambe na biso te batu wana bakota na bonzambe bapaya oyo Vatican tout chemin mène à Rome baza batu ya Vatican po l'église na bango wana eza fabriqué créé par le Vatican yango bakoma kozwa kodi wana batiake mvulusi batinda ye pa ya Yesu po ba désorienter batu mais vérité koyebana kala mingi te vérité koyebana soki mvulusi kimbangu batindaki na Yesu donc osala makambo Yesu asalaki bongo mpona nini bakanga ye
mpo ye azali kosalela makambo yesu asalaki mvulusi kimba azali koyiba te, azali kozwa mwasi ya motu te, azali kobunda te, azali kosala nini te. Mais mponi bakangaka batie 30 ans soki azali kosala makambo ya yesu, mpo bato wana bazalaki bakristianisme, bazalaki bato ya religion ya katolike. Bon, sikoyo mvulusi kimba azali kosala makambo bango balingaki, mais mpona nini bakanga ye sikoyo? Botala balukuta oyo bakosaka bino. Donc bolongola bonzambe wana. Donc na question na se posaki, on a posaki bino, on a lobi ke nzambe na biso yeyo, nzambe na biso komona ye maweja nangina nzamba mpuntulendo vidi mukulu nzapa nzakomba akongo mongali onya shongo. Et puis mobikisi na biso ezali mvuluzi kimbangu mokonzi ya bakonzi. Esi atelemi ba mama batata bobongama parce que d'ici to comme 2022 makambo ekosalama na lobi d'ici ekosalama ya minene na Congo ona ne salamate ekosalama na bonzambe na biso bati kokosa bino ke ba roi divin babimi ke ba soki banani babimisi bango wana ezali mpona kobrouiller ba piste ya bana ya bonzambe ya Congo. Mais tango ekoki bakoka susu kobrouiller ba piste wana te po tango ekoki tango il faut ene. Donc tango ekoki makambo ekosalama na Congo d'ici 2022 nano esalama te. Bato batangisi makila ya bana ya Congo babomi bana ya Congo oyo bazoyiba Congo bakonzi bamindele ndombe do bakongolais oyo bazwi biloko bana ya Congo bazoteka ngo na bamindele bazwi bazoboma bana ya Congo bazoteka mboka. Bato wana mvulusi kimbango alakisi ba cercueil ebele bakozala na issue moko te ya kokima suka se monani et c'est fini. Bozonga na bonzambe ya solo, bonzambe ya Congo, mwanda velela, mwanda Congo. Mundela yebi yango, komba yo nyoso bozomona wana eza pona kobundisa Congo. Le pays le plus riche, malheureusement c'est le pays le plus pauvre. Congo mutezolesa mukili pe yango muteko ekotelemisa Afrique Congo wana pe ekotelemisa mukili. Congo ekoleka bamboka nyonso na mukili na kitoko na richesse na nini. Congo eza mama ya mukili. Mais tala yo Congolais na ignorance po ani ozo souffrir. Oza na mboko ezali na biloko nyonso o eza riche mais bakanga yo na prison ya makanisi ya réflexion ya envoûtement o ozo yebate koza na mboka moko mboka ya bomengo. Mboka ya munene, voilà malheur ya Congolais. Église au bozo kedwara chaque dimanche on ressemble la rabato ressemble la kawana, baza ya binote, bakoyoka binote. So babiki sio maladi kuna, babiki sio na magie, balongolio la moitié ya dire ya vino na mukili. Yo yebi na yote. Okumbisi pasteur ba yebi ba secret na bango. Mutu oyo azote ya utine na aboma bato asala boya ye apesi ba témoignage boyambi ye ya komi mutu a nzambe eza lokuta. L'initié reste membre. L'initié reste membre po ayiba secret azwa biloko azwa bomengo azwa ba biloko kuna bakotika yete eza lokuta. Il travaille pour la mutu wana kaka, il est trop malin. Azo salaka pona mutu wana atiki po ayebike esi amikoti si na l'église akomikoti tout po abenda lisusu bato wana do atie na confusion. Voilà le bozo ebate ba portefeuille magique ba biloko zo zolanda wana oh esaka na ngwe lokote ezala ngo ya satana te basenga sacrifice te l'air ozwi yango kaka ba noter na livre na bango 666 ba kosengo réclamation mikolo koza eza bana na yo na famille na yo ou bien yo moko ya bo ba famille mingi ya bandeko na biso na Congo ou bien na poto ba famille mingi ya bato o ba mimoni saka boyo akako ndeko akufi mama akufi tata akufi banini o azo renye boye o akufeli ndeko bandini tu bo se poser ba question eza pambate ba yebi makambu ba mso ba bosana ba kende ko zo ba portefeuille magique ba kende ko zo ba chance ba yebi na bango le sous-souté or que ba réclamation na faut ça la bongo il faut pas ça kuna zalaka ba pression na droite faut pas jouer na gauche bandeko nzambe na biso yeyo maweja nangina vidi mukulu nzapa nzakomba Kongo mongali onya shongo Kongo Kalunga Kongo mbumba
nzambe ya bolingo nyonso, nzambe ya nguya nyonso. Nzambe na biso kombo na ye bolingo. Bolingo nde bonzambe. Maladi oyo eza na esika te pai na biso soki tozali na bonzambe na biso. Po nzambe na biso asala maladi te. C'est l'inspiration venant du diable. Maladi ezali inspiration euti pa ya Satan, pa ya diable. Eza ya nzambe te. Donc bozongela nzambe na biso bandeko oyo tozoloba lelo. Soki boboyi koyoka un jour boko regretter ozala trop tard. Et pas dans pas longtemps biloko ekokokisama. Oh nazoloba na bino kala mingi te ekokokisama. Mikolo koya tokopesa ba révélation tokoyebisa bino ndenge oyo eza ekozalela pe ndenge ekosalamela. Parce que biso na lingomba na biso toyebi. Bonzambe ba yekola yango na Bible te, ba yekola yango na livre te, ba kotela yango classe te. Bonzambe eza biloko ya révélation. Combat prophète ba prophétie 1200 3000 lelo bana maladi o bota ba prophétie ezongi lisusu ndenge ezalaki na tango ya élection. Siko ba prophétie na bino o ba pesaka bino oyo nzamba changeaka lelo alobi eloko mosusu esalami te mpo nzambe alobaki boye mpo nzambe amelaki nanu mai te yango na ekokisami nanu te tosambela me nzambe lelo ayebi so eloko wana fo esalama ifo esalama mpo ayebi ya lelo ayebi ya lobi mpe ayebi oyo ekoya mpona oyo elekaki do bozwaka nzambe bokitisi ye na se do nzambe ye moko ase limite mpo lelo ayebi so yoke likambo ekosalama apres esalami te mpo oza na lokuta oza na bonzambe oyo ya lokuta aliyo okosa bana ya nzambe ke nabosalaki badate nasalelaki calendrier mosusu oyo nzambe alobi mpo bosambelaki boye yango na longoli yango eza lokuta mpo nzambe ayebaki deja ke nzambe ayebaka deja ke mutu boya kosambela mpo likambo eyela ye te nzambe ayebaka yango donc opesa prophétie te oyo yo corrige bongo leki opesa prophétie ozo corrige bongo ozo corrige nzambe na lokuta na yo. Donc boza bato ya lokuta bato wana botika kolanda bato wana o bauti ya ba tapis rouge ya rouge na l'église signification ya makila mokili oyo eza 166 c'est ça 666 bandeko bobima na bonzambe wana tozobelela ntango ekoki ntango ifo ene soki bokoyoka te ekozala pasi mingi. Bandeko mingi eza kaka ngai te bandeko mingi bazoteya bazosala ba video na pasi na ba moyen ya mike toza nango tozobundana po to informer bino bandeko na biso na mwa boyebi muke oyo nzamba azolakisa biso. Donc bobwima tozonga na bonzambe na biso ya Congo Kalunga kombo nzambe ye wana bolingo nzamba mpungu tulendo nzambe ya nguya nyonso nzambe asalaki po yo ozala na mokili lelo ye wana mutu abundelaki yo po yo mutu moyindo ozala lelo mvulusi kembangu oyo bakangaki 30 ans ndenge naexplike bino boyoki ndenge Léopold de alobi boyoki bino nyonso bozala malamu pai bozali ba précaution balobaki mpona coronavirus bozala borespecte yango parce que toza na bonzambe me nzambe alobi mibatela mpe ya batela yo eza ete okei bayebisi yo ngala leki liboso apona moli bakobeta masasi ozoya nayebisi yo ke bala mpo bakobeta masasi yo olobi non ngala asambelaka ngala koleka kaka non ezalaka bongo te okozwa masasi okokufa mpo nzambe asalaka kaka pa na mutu mpo mutu asalisa moninga na ye. Donc ndenge bapesi mitindo wana borespecte parce que ezoboma mingi ezosala massacre biso tovandi na bandako tozobima te na Europe awa bato nyonso bavandi na bandako. Donc mpona biere okende okufa mpona ambiance okende okufa mpona okende kozwa soki sheri okende okufa mpona okende soki kosomba soki glace mpo okufa non bozala mayele borespecte biloko wana soki borespecte yango nzambe na biso ayebi pasi na biso ayebi ndenge tozali na bamboka na biso bayindo na ntango oyo akosala po abatela biso na bolingo na ye. Matondo mingi tokokutana mutu oyo amoni akoki kopesa idée akoki kopesa argument na ye akoki kosala yango meme na voice na kolekisa yango atindi meme na voice na kolekisa yango.
na kokotisa yango mpo bato bayoka mpo mutu nyonso akokaka te mutu na mutu aza na baide oyo ekoki kosunga mpe baninga mutu oyo amoni ke akoki kopesa ide banini apesa na voice na kolekisa yango epuis nasengela bandeko nyonso oyo bakotala video oyo bakotala bavideo oyo topartageaka yango ozwi yango kobomba ngo mpo na yo moko te so obombi ngo mpo na yo moko osala eloko te osala eloko te peut-être yo oyebi partage yango même na 10 personnes oza na bacamarade oza na babana oza na bandeko oza na banini partage yango même aza mutu asambelaka neti yo te mais partage yango yebisa asabone lero ozopartage yango yebisa s'abonner parce que lero tokosala video mosusu tokobimisa makambo mosusu akozala facilité mo na video wana eza malamu bongo mais soki obombi yango kaka mpo na yo moko ekomi égoïsme alors que nzambe alobi topanza sango na ye. Donc voilà, bozala na bolingo wana, tozala na bolingo wana. Bonzambe eza mpona biso nyonso. Matondo mingi pai bozali, tokutana lobi ou bien après demain. Matondo mingi bozala malamu, nzambe mputulendo azala na bino nyonso, matondo.